Bandeko, Botenabino, Bozo na biso partout, à travers le monde, Lulo, toujours dans le cadre de l'émission Nabiso, Entretien, où ils en ont quatre, il y a YouTube, Peter, RDC, et dans votre journal. Le Bandeko, Eli Maté, bonjour. Bonjour. Vous avez un peu bateau, Oyo Baza, Tokoukoulouanetti, pilier topé bateau, Banaya. Moi, na ya mboka na kati ya butembo bongo Oui. ndenge nini butembo Butembo tozali malgré ba problème nyoso boyo kaka toza kaka Nzambe azobatela population na ye na ba mosusu bazokufa mais biso totikali kaka tozali kaka biso mukemuke tozali. malgré ba problème en nini insécurité ils ont continué toujours le losa de bosser à caméra ou qui koloba nini devant ba conti. Ndeko na ngai vraiment trop c'est trop presque 8 ans ya ngoyo soki oyoki lelo makambo ya minembwe kuna ebanda kala donc toza na problème sérieux minembwe ndenge oyoki minembwe oyoki Beni oyoki Ituri eza même problème moko c'est la même problème donc lelo peuple congolais Et comme il faut comprendre Makambwango, petit à petit, par rapport à Ndenge, et Moni Bake Kwestale, ni commune na Minembwe. Mais Beni Ituri, c'est plus que même ça. Et les qui même au Wana Ndenge Moni. Parce que 8 ans, Bazo Boumabato. Carnage, Bazo. Carnage, c'est ça qu'on a pendant 8 ans. Bazo Boumabato, les lots 200 personnes. Lobby 50. Lobby 250 donc toza kuna pona ko contende ba kor ya bato mais na motala minembwe Beni Butembo bazan na province mon côté oui omoni tozalaka na Kivu kala bazale ko benga ngo Kivu Mobutu asali bakati Kivu tobimisi trois provinces Nord Kivu Sud Kivu Maniema maintenant Sud Kivu ne sika minembwe ezali pio toza na Nord Kivu Mais tout ça, c'est le même problème, moko parce que na Nord Kivu barwandophone et Bazali, na Sud Kivu barwandophone et Bazali. Mais cause y a insécurité na bino ezanini. Pour 8 ans déjà, nous assure que nous mozawana 8 ans oza mature, oza mokolo, oyebi oza mwana mukete, oyebi ndenge makambo nyonso ezali koleka. Cause nango ezanini. Makambo ndeko na ngai eza koleka ndenge bomoni yango bongo. Bandeko na biso wana soki ostali monde na bango ya kolinga bazwa ya Congo basi ya kapare na Congo ebanda kala meme epoke ya Mobutu awa nde bobandi komona ngo na ndenge bomoni wana eza cause ya mabele na koaniantir peuple congolais ndenge omoni bazozwa ba minembwe wana bazobengana ba peuple eza kuna Po basi aste, ba basi astale. Na lolenge zo mona na Beni, bazo boma batu, peple mosusu ezo kota kuna. Donc, moni keza probleme ya mabele, ya Congo mobima. Est-ce que vous allez protéger? Parce que tant vous avez 8 ans, 8 ans, vous va conduire, pas la bine monde d'abord. Vous allez démarche nini, en tant que comme moi, il y a un côté, voilà. Vous allez démarche nini, initiative nini, vous voyez. Donc, pour éradiquer l'insécurité, voilà. Normalement, Mboka, Moutouakan, abattre la population, c'est l'État. Mais, Tout le monde fait RDC, pas Zakuna. FARDC à Zakuna, mais FARDC, et ça, tout le monde est filtré. Mais filtré, Baza n'a qu'à FARDC. Baza est FARDC, nous sommes. Parce que, tant que tu le bilis, quand tu es rwandophone, dans le Nord Kiv, dans le Sud Kiv, rwandophone, même rwandophone, voilà. Na au sommet à l'état na niveau ya Kinshasa bango de bazo diriger FARDC si bakwe koti ya ba congolais d'origine ba congolais bakozala ba congolais baza formé par les rwandais or ba congolais bazo sala na FARDC wana ba yebi vraie mission ya ba rwandais te si ba yebi vraie mission na bango te baza ba complice yango de yebi oyo moko yebi musala ya armée eza musala koma eza armée za la commander lelo Okoko tabakoti ndayo na Beni kuna oza la opération ya oza la commandant d'opération peut-être oza na code T
Oko beta bitumba, mettant quelque part singe l'Elise nga zonga sima. Oko salani. Soyo continue moko koko, oko perdre vie naye. Voilà nde omonaka bitumba wana tomonaka ngo lokola ebandi ba commanditaire ya bitumba o ezana beni bazana kishasa awa. Yo lobi ke faire DC mutu. Faire DC ne sauter. Quelques éléments à faire DC mutu baza cause ngo, cause ngo. Mais tozo mona ba tant ba rapport ya ka tope tant tout ça ba papier musu ba journaliste tobe na ba af ADF na lou ba ba kondiko ba ba bazebe ba mai mai ba. Donc quand il tant aux autres babongo et le connait les autres que parce que là j'aime que citer faire DC hein rapport ming faire DC par contre pas que citer faire DC ils a penza ming ming té mais le rapport ming tout on a surtout ADF ndeko nangai ADF oyo yo kaka baza ba rebel ba kota na zamba kuna avant même ngai na buta contre Museveni contre ou armée contre gouvernement ougandais. Donc baza ba rebelle ya Uganda. On comprend. Maintenant, il faut bango ba attaquer Uganda. Et puis toza kuna banakala. Même nyamwisi akamba kuna les années des années. Toyoka kate ADF ebomi batuana. Alors mo ADF wana. Eza ba ADF fabriqué. Ba ADF baza kuna. Ce qui est basé na bato baza fabriqué wana, mais en tout cas, je ne crois pas que Eza ba ADF auto yebi. Eza batu, parce que comme l'histoire que Eza ba ADF, pourquoi gouvernement kouko sa la moyete, et bien na bango bazonga na Uganda. Et bien, pour la bato balba ke, Eza nde Afdel, de Moutou, Eza li yu lobi bakouta kala, lobi pi mambo moutou, bon bato balba ke Afdel de Moutou, Eza cause y a insécurité. Ok, nako yebisa yonde kuna ngai, Afdele yaka, bayaka awa, omona kandenge mze, abengana bango. Ebandeli ya RCD, ebandaka tangu, mze abengana barwande awa. Bake kose kosandre basali RCD kuna. Nde yango RCD ebumi mze. Apre liwa ya mze, nde bakoki mission na bango, bakambi mboka oyo panda bambula nyoso omoni awa. Tokomi na ba mixage. Tokomi na ba mixage nde mutezo bo mabatu na beni. Omoni armée tangu esangani balobi no basala mixage wana. Armée rwandaise. Oyo kakaba CNDP, ba M23, ba RDC, soki RCD, ezakaka batu moko. Mena tangu basali mixage wana, bango baboyi balobi ba okende na mboka na Congo mobimba te, batikala wapi na Nord Kivu. Aussi omona soda lobby ya koiko kende sika mususu te. Atika lika kana Nord Kivu parce que bazana mission na bango ya kubotela mabele ya ba Congolais. Yango ndezo mona ba même FRDC wana oyo basanga basalaka mixage wana. Baza kuna pona ko protéger mabele wana bazala balatika kastenia FRDC. Na bande kona biso ya Congo ba ebi ba Congolais ba ebi ba soda ba ebi ke baza ba FRDC bande kona bango me nzoka nde bazana mission mususu. Alors bazalaka wana pona ko boma batu, tangu babomi batu, batu mosusu bakoti, bauti na Rwanda, bauti na Tanzania, bauti wapi pona kokota, bisika wana. Bakosa kosaka keno, ezaka ka bandeko na biso, bahutu, barwande bavanda kana Masisi, bavanda kana Ruchuru, so kitoke kuna okomo na bangote. Bayaka na mituka, baleka kana moi, baleki na moi. Metangu, totuni bakonzi ya mboka. Balobino, peuple ya kuna, peuple ya Beni Butembo, elingaka batu mususu, baleka na nzela wana te. Oro nzela wana, eza route nationale numéro 4. Banda tobotama batu balekaka. Me, soki lelo bozui mituka na bango batoni na mituka, bozui bango baza na machete, baza na baminduki, bolobi bozongi sa bango, bobengi kini lobi te, toyebi batu wana bazonga, baleka na nzela. Ti lelo baza kuna. Donc, babo makalelo 200 personnes, bango batindi 300. Babo mi 300 personnes, bango batindi 600. Ne ba carnage au bomona kakuna, bomona kandenge babo makabatukuna. Donc, et ba filtré, baza na kati ya FRDC, baza na kati ya ba politicien na biso. Na kati ya politicien, c'est moni ou tout tanga mbusa nyamwisi, ne tengeli na mbusa nyamwisi, ou bimise loko la, neti euro ya kote na bino tango lobi, parce que mbusa nyamwisi la ki na RCD. Hein? Mais il y a un peu de temps pour analyser. Il y a un peu de temps pour analyser. Il y a un peu de temps pour analyser. Il y a un peu de temps pour analyser.
RCD et banda katangu nyamusi azalaka redok na goma. Omoni tangu mvumesi kaya ayaka ezwa kabatu nyoso. Pobaza paske ba yebike banande. Eza peple, eza dynamique, eza makasi, eza majoritaire. Koutou na republike oyo. Mena, bazui mbusa nyamusi komi président ya assemblée. Wamba dia wamba komi président. Paske batu ango, tangu basala ka mouvement na bango. Bati yaka, ba kongole libosu. Mena, tangu mbusa nyamusi beko komprendre keko peza ya barwande. Batiki, bakimi na Kisangani. Bango na wamba. Bakeko sala RCD kis. Tangu basali RCD kis. Barwande ba comprendre ke balandi bango kuna. Bakeko benga na bango kuna. Paske bango bazana force munene ya Rwanda. Mbusa bayeko se retrouve na Bunia. Tangu barwande bazwi Kisangani wana. Ndebe yango basala ka gere ya 6 jours. Basala gere 2 fois bazobu mabatu. Mbusa bazana deja na Bunia na wamba dia wamba. Telemake wamba zalaki mukolo koleka mbusa. Bovia lembi na ye, atikeli, leki, kope, nde Mbusa se proklame président ya RCD KML. Mbusa tali ndenge nini. Amoni ke azo forme ba na armé, a forme ba na armé, alobi nono, na lukande konanga ibemba, to sangana. Paske bemba zalaka periode wana na ba militaire, ba despe, tuko zalaki na armé, oyeza, telema for. Ba sali FLC na bemba. Ba na mboka, Batika RCD ya ba Rwanda sala kuna bango basala ya ba Kongole. Basali FLC. Après ko signé ba accord na bango ya FLC wanande konangai. Pe mino bozalaka ko te biso tuza kuna. Soki ba kona bango ezalaki ndenge nini tozalaki kuna te peut-être na kubanda kutinda la quelque chose yo pesa ba soda to benga na batu wana. Quelques jours après to modi bemba ko ta brr abengani nyamwesi. Maniere ya batu kuna na ye ko kanite alola ta ba perpète ba nini ba mema nini. Mais presque président Zala Kabongo, quelques années pour comme ça, Toyoki Mbusa Pe Abengani a ekozwa Mabele, Kimia Ekoti, parce que Zalaka RCD ya ba Congolais, Azalaka ye président, vice-président Azalaka Muhema, Mutuyabunia, deuxième président Pe Mutuyabunia, un chef d'état-major Pe Mutuyabunia, Batoba Lubanga wana. À un certain moment, tant que vous mettez Libongo, Bemba, alors, Thomas Lubanga wana oza la chef d'état major ya RCD KML. Ayeko sangana parce que omoni omoko bahema na ba Rwanda baza presque batu moko baeko betela eli solo ke lungwa kuna to kufunira yo biloko nyoso bima esika ya bandande wana. Thomas Lubanga ke iko sala IPC. Bemba tangu Mbusa bengani ye bakeko sangana na Thomas Lubanga basali eyo babe ozali koyoka opération effacer le tableau. Roger Lumbala pe azalaki kuna na nani na Iziro. Akeko sangana na bango trois personnes basali armée moko contre Nyamwisi. Or à l'époque biso toza na Butembo, totikala komona carnage te, totikala komona mabete malgré toza côté ya rébellion. Totikala komona te. Kutungai na ebisio. Nga na somba tol na depuis Virgil Witi. Mwesher, parce que Mbusa exonorable loko nyoso ya développement. Oyo ni kotonga, sima na somba, sima na 4.5. Na somba velo na $30. Yangonde omoni, Mbusa salaka makasi nyoso. Totika la komona meme infrastructure mokote a bandakala. Mbusa sali nyoso, atonga meme na meri. Tomoni bandako ya leta, na rebelio. O comprendre? Mena, par après, bon, mais tous allés au Kinshasa, tous au monde à la télévision, là, qui sont au Kinshasa, qui chassent, peut-être les amis plus que ça, parce que tous au monde à côté gouvernemental. Alors, mes chers, Nabambou l'agneau soana, parce que nous, ça a un comportement, mon gosso qui est allé loco sur le canal population bolingini. Alors, des périodes de wana, même Babazo bima côté à Ituri, parce que Basangali n'a pas Thomas Lubanga, Balubero Babazo bima na goma pour Bayako, Kobeta Butembo, Basili sa Butembo Beni. Mbusa tuni population, to kondinye na bitumba, to lukani. Population lubi, to nataka amani, to lingi pen. Peko uta wapi, balobi na Kishasa. Alobi sa va, to kenda makrenisi ya population. Zoka ndeye ya, ebya ka bandaka rake, Kishasa eloko ezate. Metango, poske zoka kenda makrenisi ya population, sa va. Mbusa ye, asali ya korna, guvernema, Kinshasa, ye mutu wa pasifia mboka oyo, tangu wa koti, guvernema koti, e afeblire kote, ya babemba, kote ya nini? Ya barubero. Ya mwende babenga kaye, pionye de la reunification.
mais batikala kotanga ete pour batikala koloba pour la nini tisiko yo busa balobela kaete la onne solo biwana balobela pour la nini vérité bomba maka parce que comme analyste politique oui nga na yebi vous avez analysé yo oni to robi misanyo so analyse na nga eza nini parce que RCD bandaka tango muze abengana bango RCD même RCD wanande bumaka muze. Alors mbusa kanisa ki bazosa la rébellion na ba anini wana nzoka nde azabu moko na bango. Azabu moko na bango te. O comprendre? Maintenant o comprendre te pourquoi après liwa ya muze tangu gouvernement asika ekoma bango nde bazui mboka pendant 18 ans. Totala, totala. Nani président na bango yo tambwe mamba. Batikala ko bouger azana sina. Ah. Ba généraux nyoso ya RCD, ezande ba généraux ya auto za na bango na Congo. Barugwiza oyo basili na bauti kukufa wa ya na ba ADG ya bariji ya ba nini ba ufida. Alors, mena mbusa zalaki kwa yako negosye na gouvernema, soa diza gouvernema, nzoka ande azo funda nzambe pa Jezi. C'est comme ça. Alors, meka kotala, mtu wa renifiye mboka boye pa, tango ya E+4, oyo kaya na ba presida ya E+4. Ah, ba bricolerer ka moi ministère moko balobi coopération régionale. Est-ce que le loyo kakango? So to le balo le to bricolerer ministère ya Chang ou bien ministère ya ni. Iloko moko etikala ko zalate. Mutu a renifié à Mboka. Le premier à Kota na Kinshasa, Mboka deux batu ba pemi. Alors, pour te dire que ndenge botanga ka été, c'est parce que to zalaki sous to zana occupation. Ya batuana parce que ndenge na yebi ba rwandophone baza ba spécialiste ya ko changer histoire dede ba yebi ko vulgariser media bango pona media baza fort soki rwandais moko akufi ao ba media nyoso ya monde ko ekoloba mais soki ba bomi ba congolais ata 1000 okoyoka kate parce que même carnage ya 8 ans na beni jamais na tikala koyoka RTNC et lobby na jamais. Parce que baza fort na gouvernement na biso bango baza na kati makasi. Donc occupation ti lelo zali même sous régime ya Félix Tshisekedi. Toza oui. Sous occupation. Toza sous occupation mais confiance population ezo ti a moi confiance muke parce que Félix ayebi tellement makambo wana makasi te mais azo koyako ye bango malembe. Espoir quand même et oza la pona population malgré carnage wana ezo continue. Parce que tous ans a choisi. Et le Konini, aujourd'hui, Koloba n'a pas conduit topé na Félix Tshisekedi. Ngai na koye bisa na kotinda message par Félix Tshisekedi. Ameka kokende ko contacter batu na ST population sur la population, kotu na population balingi nini? Ape sa population iloko yo balingi. Aza déjà la ST. Bon, na ST ST za munene. ST za munene za na Goma, est-ce que za na bin? Est-ce que za na Minembwe? Asolo la population yase. A komi na beni asololi. Loko la période ya mbusa wana ndenge na yobisi na rebellion. Azalaka président ya mouvement munene. Mais asolo la kana population komi même na église. Population bolobini. Ba etidia, to lingi boye. OK. Ake ko sala. Ozomo na président ya Tanzanie. Ndenge azo sala. Peuple congolais tous en a besoin ya Oana Félix ya bangate abanda ko tia ba sendiri minene minene te asolo na population akoye ba vérité na kati ya population kaka parce que population senga banda kala ba longola armée nyoso eza kuna ba changer bango ba tia ba mususu anere ba changer police ba changer après wana tokoye ba est-ce que eza ba paya ya Uganda to eza kaka biso na biso dodo kita to chité minembwe décision déjà, président Boyango, il est comme une commune rurale. Est-ce que il est comme une commune rurale? Il y a des gens qui sont à côté. Parce que vous avez moins l'origine de la mini, vous avez besoin d'expérience pour toi. Est-ce que place Nyamulenge, toi, tu as dit que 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 tu as dit sur la Congolais sur Bazala qui va Congolais wana Bazala ma belle ya vide etikala ko zalate eza na peuple eza kuna peuple eza kuna peuple ya munene ndenge zomona babita kwira oyo bazaba na kuna
peuple za munene ba tribu ebele. Problème ya bande kuna biso ba rwandophone mais baza bango nyoso te. Clique ya babandi na kati ya ba rwandophone parce qu'il y a série pe bazali. Mabena bango ezalake bino peuple, quelqu'un gros ba monique bazo mabele, ba bomi ba intellectuel na ba tribu mosusu ba bomi bomi bango après ba zui mabele yango balati bino boza na baumbo na bango. Yango nde omoni na minembwe kuna bazo benga na population bavanga kuna. Même na Beni, o même ke na Beni. Bazo boma batu bavandi si batu mosusu na ba mabele kuna. Même ba intellectuel ya banande bazo si la bazo boma bango na ba poison ne omoni ba monsieur la be malumalu bazo kufa oyo ki ba père versa ba bomi bango na ma, na ba munduki. C'est comme ça que bango bazalaka. Ba bandaka na baunde bandakala. Na peuple moko boka ka baunde ba originaire de Masisi. Bandakala, ba mangrivier bandaka kuna. Omoni lelo, toza na chasse mouke parce que internet e, mais a biloko bandakala. Ko exterminer ba peuple. Alors, avec internet e lelo, okoza la naba nounou, omoni carnage le kaki, na wicha, omoni carnage le kaki, na mangina, omoni carnage le kaki, na balako, omoni carnage le kaki, na bunya. C'est parce que, grâce à internet, mais banda avawana. Parce que mission na bango ko conquérir Congo ezala patrimoine na bango. Eli Mati, merci. Ouais. Merci.